Mais les autres nous toyent dans Manso Félix à comme ça. Est-ce que Azali naïf la situation ya Mboka? Pour ba tout si ba vanda lelo na Rwanda. Pour to ba mabelio za ba Hutu. Okati bandeli na mweza na basali. Tout le temps ba pesa ke ba beke za banani ba to il est reste. Il faut akende ko yoka na ina Chilombo pour na ndenga zo kende le 24 na Rwanda na SADC. Amemela bango tala ba makambo bolinga ko tombo kilanga mais na sina arranger ko botala tala kutu molulu o ezoleka kuna na Mboka donc ba activité politique ezo sala malamu tala meeting neli ba de kobanso to yeli susu lelo l'émission to benga ka porte à porte ezali émission de kolabino libita libongo ebokatu mendatu na ya kabino tango nyonso pona ko décortiquer et surtout penza actualité ya Mboka Congo. Le ezali bongo mokolo monene le ezali le 28 avril 2018 tozala makambo ebele penza ezali ko tungisa bana Mboka pe Mboka Congo. Yango na baki na ko inviter boyebi inviter na ngai d'habitude ezalaka bongo monsieur Filemon Makeleka na bengisie na biyaka tobeka kotala makambo likambo nini tozali yango lelo na kati na Mboka. Thème na biso ya émission ya lelo oyo ya porte à porte tokoloba mingi peza Félix Tshisekedi Tshilombo est-ce que azali naïf ou bien complice? Tala motuno ngala kotuna lelo ndeko Filemon Makeleka oyo azali moko na biso tosalaka tango nyonso ko décortiquer makambo ya Congo. Bakor secret nini oyo esali te Félix Tshisekedi basolola na bapayo bavai na kati na Mboka litomba nango ezali nini eboti nini? Moïse Katumbi Soriano lelo biso baso tomoni ye na Mboka ya babokilo na ye akeko luka nini bandeko akeko négocier bozongi na ye na Mboka Congo mpona kozonga Congo il faut ko négocier na Rwanda e bandeko tokotuna bituna ebele e tokozanga te tokotuna mobembo ya monsieur Filemon Makeleka na Mboka Irlande mpe tokobeta basete ebele tokolobela lisusu félicitations ya monsieur Atundu Liongo oyo azali kokumisa penza monsieur Félix Tshisekedi Atundu azali moko ya bato oyo bavai na kati na PPRD na mouvement oyo penza evandisi ba Rwandais oyo bazali kokonza Mboka na biso. Merci mingi bandeko bolanda toza na kobungisa te ndeko Filemon Makeleka akota mpe tobanda ko beta sete likolo na makambo ezali kotungisa Mboka pe molimo na bakongolais. Merci bandeko baso lelo susu occasion pesami mpoto solo la makambo ya Mboka Congo l'émission to benga ka porte à porte ya ndeko na bino libita libongo Mboka tu benda tu actualité oblige momoni Mboka zaina koningana bato baso batlemi pona koloba situation zaina kolekana Mboka bana Congo batelemi likolo et surtout to kobeta sete mingi makambo na uti ko pesa bino ba titre monsieur Tshilombo Félix est-ce qu'azali naïf la situation yo to azali complice mais ya moto kota na maso na biso na koningana pesa mopaya na mote ndeko Filemon Makeleka. Bonjour papa Libita boni nzoto ya makasi nzamba zo sunga. Merci nalingi penza lelo na sengene ki na opa mate yiki ezali partout mais tout là na kotuna yo lelo mingi bakoloba na ndenge ebele mais nalingi ozala clair comme l'eau de la source pour éclairer bana Mboka Congo bayeba to komiwa pourquoi situation oyo mais ya monengi na yeba nano mais communauté ozalaki na Mboka UKT onigalaki okendeki libanda mpona makambo ya mobembo na Mboka Irlande eleki nini mpo okendeki kobeta sete makambo tali set plaisir est-ce que kopesa biso ba feedback oyo ezongeli yo to mosala okendeki kosala kuna na Mboka Irlande sebakele? Merci papa Libita nakalisi mosala na biso nde tolobaka butumoi papa Libita ezali ya kopanta sango ya résistance epai ba congolais bazali ko vulgariser message ya mokonzi ko relayer message ya mokonzi soki ya pesi na biso tozali ko panza et puis ko leke epai ba congolais bazali ko pesa bango sango ya résistance po ba oyo nan ba comprendre yango te ba comprendre yango po ba s'adhérer na kati ya résistance ba se joindre na biso pe ba oyo basi ba comprendre yango pamba te na kati na résistance
ezali lokola kondima na sika obeloko babenga kondima na sika donc kondima ya moto na bonzambe oto benga foi tango mosusu ekitaka tango mosusu emataka donc l'air nyonso soki tokutani malamu tosololaka mpona koremonte koreconforte morale ya barésistant kopesa bacongolais espoir kolendisa bango mpe koyebisa bango nini tokoki kosala mpe mposa ya mokonzi ezali nini tata oyo azali kotambusa biso na résistance mpe nini tokoki kosala mpona mboka na biso ntango mosusu bato mosusu lomona okamwa papa libita aza kaka na kati na etumba oyo oyebi ebele na kati na etumba oyo basi batikalaki mais ntango bazomona papa libita azali kaka eloko nini ezosala papa libita azalaka makasi eloko nini ezosala ndeko makeleka azalaka makasi kokabola expérience wana yango mona azoloba kolendisa alors ezalaki na etinda ya mokonzi ya secrétaire général ya kokende kolendisa bandeko na biso ya barésistant ya pareko na kati na mboka dible et puis kolobela lisusu makasi makambo etali proposition ya mokonzi ya 7 misère epai ya homme politique to peuple congolais donc voilà tina ya mobembo na Irlande ezalaki wana nazo remercier bandeko nyonso baza kuna na Irlande mobembo elenge kitoko bayambaki biso bien SG aza kuna mbote na yo nazo remercier bino conseiller Clément Kinsuka mbote bandeko Vevo bandeko Jansi na pesi bino mbote akei ezalaki très bien tosalaki musala ndenge esengelaki esoki nzamba bongisi eza mobembo asuka te tokozonga lisusu pour continuer pour lendisa pour réconforter ba Congolais pour pesa bango espoir pour na likambo etali mabele na biso ya Congo donc voilà tina mobembo merci bandeko boyoki na bokuse tina ya mobembo ya pardon papa libita pour na tina na mobembo wana na kozanga pour remercier bato lokola ba papa wa biso licenza tate régional ya Europe de l'Ouest et puis ndeko na biso André salaki déplacement kobanda Suisse France po bayaka kapona mululu wana vraiment merci na musala bozo sala na pesi bino mbote pe na tondi bango butu merci dabazi ba dekobo kitina ya mobembo ya dekofilemo makeleka tina nini azaki na mboka Irlande ngape na ozanga te ko pesa ba dekobanso ba baki biso na mboka Dublin na mboka Irlande et surtout Jansi bozwa mbote bino banso Jansi Bonegen bozwa mbote ba pitchen ba ndotso bazalaki wana bozwa mbote petit na ranzuzi bozwa mbote mais papa bakeleka tozana ngonga kobungisa te na kati na mosala oyo lelo mokiliza ya koningana motuna ngana memeli yo pamba te na ba réseaux sociaux ezali ya kopolo tomonaki mikoyemileki na commune ya Njili na sous-région Tchango epai biso na bino tokoli to tobotami na mboka oyo babengi Njili donc biso toza ba Njilwa yo za Njilwa ngana za Njilwa toza banda ya sous-région Tchango mais lelo oyebi makamoni elekaki na Tchango le 24 monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo abengaki bato ebele na sima na bato wana bato mosusu mpe bayaki baparti mosusu eyaki mpo alobela makambo ya mboka Congo mais kokamwa na situation nyonso ozoleka likoyemeleki avansa na site ya Pareko na Aide Patriote balobaki na biso masolo ya kobombama lisusu ezongi entre Félix Tshilombo mpe gouvernement to régime ya baokipa oyo bavandi na mboka alors bato balingaki batia tembe mais lelo tolingi toyeba na manso Félix akomi kosala est-ce que azali naïf na situation ya mboka to azali complice nali nayeba mekana kotalisa biso est-ce que Félix c'était naïf ou c'est un complice na nyonso azali kosala mpe na manso oyo biso banso bana Congo toyebi ezoluka na mboka Congo balo mboka yo ndeko Filemo Makeleka. Merci papa Libita na bandeko balandi botala biso na poko ya lelo papa Libita problème ya ndeko Félix eza la naïveté c'est la complicité pure papa Libita eza naïveté papa Libita okoyebisa ngai te ete situation oyo toza nango na kati ya mboka oyo bapaya bavandeli biso na mboka oyo ya barwandais oyo ya occupation tozoloba butu moi ke Félix ayebi yango te lo babenga la naïveté ya mwana ozosala makambo neti ozokomiyeba te Félix ayebi makambo azosala barencontre wana mokonzi abimisaki yango apare ko abimisaki yango na site bawuanganaki yango mais lelo résultat nango yango wana
otozo benga cadeau Félix apesi na mwana na ndeke na Kanambe. Papa Libita, ezali complicité, c'est la complicité. Azali complice Papa Libita. Ya makambo oyo azo sala. C'est-à-dire le koni ezoleka Papa Libita. Bande kona biso ba congolais ezo sala biso pasi. Comment on a été makambo biso tozo ganga pour mokili ba congolais ba telema ba comprendre que mboka na bango ezwami pa ya bapaya. Mais parmi biso ba congolais mususu bazali na bango ko encourager pe bandimi na bango lelo bakomisa batuti bakoma pe ba congolais bavanda na mboka na biso. Mais lobby bakofuta Papa Libita pe bako mayo basali e ko rattraper bango to bazali ko sa. Papa Libita okanisi po batuti bavanda lelo na Rwanda po to ba mabelione za ya bautu. Okati bandeli na ngwe zalaki te ndeko yum to vanda ndako zotala biso. Okanisi bandeli po batuti bakoma officiellement lelo to koma benga bango batuti bozalaka na Rwanda. Okati bandeli zalaki te. Okati po batuti bavanda officiellement lelo na Uganda. Et bandeli zalaki te. Po bazaki peuple. Po bazaki peuple Ugandais te bazaki peuple Rwandais te. Bankolo mabele ona bazalaki. Okati bandeli zalaki te. Tala nzamba sungi biso lelo totala e bandeli o elekaka na Rwanda. E bandeli ndenge zaka na Uganda tina Burundi lelo yango to bandi komona na misu na biso na 21e siècle ndenge babandi kokota na mboka na biso et soutenu par ba congolais bandeko na biso. Papa Libita makambo to bandi ko belela yango banda kala mais tozoka mawana batu makasi o bazali ko supporter IDPS to ko bomba biso te. Papa Libita ça que soit polémique te so tozo banga polémique atolobela boete polémique. Papa Libita tozo sunga Congo te tozo sunga peuple congolais te o azali ko coupir na misère. Papa Libita oyebi ke Félix Tshilombo alobaka yango clair alobaka ete oya komeka soulèvement populaire akokutana na biso na nzela na ye. Papa Libita lelo misala ngo yango eba no monana cadeau yango ya kitoko o Félix apesi Kanambe. Problème ezali nini? Kanambe batindelaki ye délégation yebi ke so na bata Sadek que abongisa po corps ya Tshisekedi ezonga makambo etali ya élection le 23 c'est-à-dire bazuli ki ba mesure d'explication donc et salama donc bazuli ki ba mesure moko ya makasi mibeko moko ya makasi alors baloba ki ne makambo ni sufo bazwa résultat nango avant réunion ya Sadek ba to sala na Angola. Alors Papa Libita Luanda alors Papa Libita Génie ni Kanamba sali tout le temps ba pesa ke ba bekeza banani bato IDPS omoni mbangu akimeli pa bato ba pesa ke ba pesa ba peuple bazo landa biso bandeko bazo bala biso parce que lui bato ba pesa ke ba beki toujours za bato IDPS oko pesa ndakisa mi balé oyo ba congolais ba fungola miso ke non ce qui occupation va na mboka pe zali ko kola na kati na mboka bato bazo pesa ba beki ezali IDPS pe simana moto itoye ba accord secret nini oyo penza basala kipe mbuma nango ezali ni eboti nini yango nazo ya na accord secret mais so ngo senga nga exemple mi balé Papa Libita attends OK si je suis à 2016 et bien go tant le peuple ça tellement qui a tomboki que le 19 décembre toko sila nanaye nana kalma qui peuple pour que na dialogue auto benga ba accord ya Saint-Sylvestre IDPS avant ça déjà après que déjà ça bimi ça qui était barakontre moko secret zo salama oyo makababa Ibiza ba Venise tout ba wangana ki yango donc glissement o lelo Kanamba zo kende nango banani ba accorda yango c'est l'IDPS na barakontre secret ba koskutana ki nango na ba Ibiza ti na Venise ozo landa do lelo ça voilà lelo ça komaka coincé batu ba yela ke ba beki oyo e ko sunga ezalaka toujours l'IDPS. Alors Kanambe loko na yeba azongela ki bango batali IDPS omoni ba accord o ba auto ça non rapatriement ya corps ya Nkondo et Tshisekedi et puis ba sungi yefo asa la meeting wana o auto ça na Sainte-Thérèse soutenu par bato PPRD pour Kanambe a même ba et prévoler pas ba tasade ko ba pesa ke ba itimation et pas chef d'état ba kutana of sengela ki ba le 24 na Rwanda a même ba prévoler que to évoluer
situation ezali bien donc comme kokende bien omoni ba résultat nango papa libita tala lelo ozomona eloko ni ezosala lelo makambo yo peperde azali peperde tochaloko baza ba opposant bango IDPS baza ba opposant ya peperde ozolanda papa libita likambo yo IDPS asali soki esali réussite bata peperde ba oya okumisa ona nde non zona kata vrai sens à opposition bomba moi likambo na sima motali atundu ndenge azali ko féliciter Félix na molulu wana donc nyonso nezali kolakisa ba résultat ya ba rencontre secret ba salaki bokute na bango bakutanaki na nkuku Joseph Kabila monaki ke il faut akende koyokana na Chilombo pona ndenge azokende le 24 na Luanda na Sadek amemela bango tala ba makambo bolingai botombokilanga mais na sina arranger ko botala tala kutu molulu o ezoleka kuna na mboka donc ba activité politique ezosala malamu tala meeting ne voilà papa libita. Merci bana Congo na banzi boyoki ndeko filmo makele kazo talisa biso ba zone dombo tozali ko penza ko ko catch te alors azo fungula on a poisa toyeba ba raconte secrète ba salaki entre IDPS mpe lisusu ba to ya régime ya occupation le notateur tozali ko benga André Atundu Liongo abandi ko pesa pesa ba félicitation pe ko pesa mokako soa pona cadeau oyo IDPS a pesi ba ndenge ko makeleka alors bénisso est-ce que ma cadeau ya pesi et boti mbuma to e boti mbuma te mais oui papa libita e boti mbuma ba cadeau au Félix a pesi yo uti ko landa suite ya makambu ya réunion ya Sadek na Luanda te ba konzi wana mbala moko ba chef de l'état wana nyoso ba longoli mbala moko ba mesiro ba zwaki mikano ya makasi vis-à-vis ya Hippolyte Kanambe pour Hippolyte Kanambe a présenté bon que ça a évolué dans mon pays, ça a évolué. Tala ba activité politique yango yo tala ba politique ba on politique tala meeting et tala boye makambo ya rapatriement ya corps ya nkondo Etienne Tshisekedi to suite osali accord tout basi basali quoi commission pour na bazongisa accord wana do babiloko wana nyonso yango ya memaki komba élément et bango mbala moko balongoli ba mesure o ba kokoko bazalaki nango pré-bazwa vis-à-vis na ye. Donc, résultat dans moi, papa libita pour nous compléter encore le logo wana. Tana makambo uto le kalobi na benyi kuna papa ya bano balucha. Na benyi omoni yango bosoki ba libéraliser c'est-à-dire dictateur a libéraliser ba activité politique ne c'est normal. Pona nini kaka ya Chilombo. Bo bana lucha kuna pourquoi bakangi bango et il y a eu des morts. Il y a des morts, papa Libita. Vous comprenez que l'Ikamoueza n'a c'est. Lelo Oyo, Neko Chilombo, a commis qu'on félicite dans la police. Oyo, ba yako boma, même la permanence na bango. Oyo, ti le nom zoto ya petit Rossi Mukendi, na mukute zongi tanterema ti le lo famille ezolela. La police est na kati ya ba Rwandais na kati. Mais lelo ba commis qu'on sporter, pa commis qu'on félicite bango, na musala basali. Papa Libita, toza subana mikete. Peuple à Kinshasa wana mutazo yebate. Peuple à Kinshasa aza obu ya mir. Akomo mona bakomi lokola bato yo, moto azindi na ebale. Ata moni lokasa zo moloko ko sunga ya matela yango. Ata moni Kongo sika zo moloko na matela yango ko sali sangada liwana na on ebale. Peuple akomo landa landa. Biso toza bato yo, tozo sala ba analyse, tozo comprendre, toza beaucoup plus informé que bango, toko ko samana babiloko. Merci toko samana babiloko. Mais bato bazolo ba bibino apareko ce qui problème ça mais surtout na IDPS botika kantaka teta monyoso faut ba ko beta marteau du ko na IDPS donc c'est comme si souci na bino IDPS e bunga penza na musalo bazo sala IDPS na bango bazo sala musalo ya bango IDPS parti na bango sala musalo bango pour ba bixa ekolo mais pour na bino liko toujours ko beta du ko na IDPS mais papa libita bango biki se ekolo na nzela wana te papa libita totali na bamboka nyonso même na kati na famille ezana makambo ezaka babenga interne na makambo ezala ke uti libande komeli bino soki boza na problème interne na kati ya famille ko réglango d'une façon interne ozo comprendre mais soki boza na problème uti libanda bino bato boza ba interne faut boza la bloc bosa na pour lutter contre problème uti extérieur n'est tout ozo comprendre même na kati ya libota
Donc, tous ces exemples, tous vivre à Papa Libita. Yo moni awa to salaki na tato yo tato premier ministre Tony Blair. Papa Libita, tant que petit Angleterre a quoi une situation il y a terrorisme. Tony Blair a zaki na réunion ya G7 na Irlande si je me trompe pas. Mais Tony Blair a arrêté tiki ba chef de l'état o zaki na bango longo na kata réunion azongi na Angleterre. Bango yomuna ki le ba longo na kata makambwana. Ba sa ba ye Tony Blair a mtalé ba o ba conservateur ba longo. Batali kete ba république bango nyonso soko komi likambo ya terrorisme pour attaquer Angleterre problème moko ya oyo ko attaquer Angleterre bango nyonso intégrité territoire bango nyonso Papa Libita bakomaka ensemble pour babunda likambo mais so komi na ba problème interne ne te komi ke non geso ya mboka bino bandeko bozo tamsa malamu te o to kene na élection o mobeko boye pona mboka lero na bakabwani ba o va komolo ba te biso to kanisi ezaboy ba o va komolo ba biso to kanisi ezaboy ça dit il est pesa so raté makambo belé na za ko mituna Papa Libita mais ça mawa même na nkondo comment nkondo mutu lokola nkondo oyo nga d'abord na bolimbisa nga bande ko batali na benga nkondo un grand homme politique mais un parmi ba grand nom des hommes politiques congolais ba grand nom j'ai pas dit que c'est un grand il était un grand homme politique non. Parmi il était parmi des grands noms des hommes politiques congolais. Pour elokoni nezo sala na ranga ye azalaki akoué ko yebate ke non. Ceux qui va me sonorer banda ba comprendre que pays ça ko vivre agression ou ça ko agression alors comment me trouver en Kondo et tu sais que akoué ko yeba ngote o ezo ya des agressions pour ko agresser Zaïre. Comment vous pouvez bangoter? Mais amitié quand on a positionné il y a qui oppose le coup la ngam na na poste té. Le coup la ngam na poste té. Donc même agressé dans le bazo ya ba ya na bango. Yekuta belé likutu na ba na Congo na ba na Zaïre. Botika bango ba kota wana baza ba ndeko na biso. Papa Libita ko imaginer comment ça faute grave. Faute grave. Ça dit pour nakaka ba ambition na yo, pour na ki pouvoir pour ba ambition no politique, ozoni ni mandat ko pera moto po yom toza na gérance ya ndako te wibo ya ko tanda kwa moto. Ndako na bino. Bo fongo la porte botika bango ba kota, baza bana Congo le sort na bango wapia. Sort na biso le lo wapia. Papa Libita, après ça, Ayeba qui bien que les Zaïre étaient attaqués par les Rwandais, mais après Yemo ko susu akena e susu na Rwanda. Nous sommes ko bomba makana sima politique. Donc ça dit soko zo ça la politique, au groupe ba ko battre la mabele ngo ya yote oyo, na peuple ngo ya yote oyo ko konza o battre la bango. Non Papa Libita. Merci Balamboka Congo to komi penza ne siko to lobaki cette fois-ci to ko la kagoul na biso. Et tu peux épargner mon tout pour la Congo, Congo est allé à biso basso ba congolais. Ce qui le Congo n'est continue de Kamabo battre ce qui nobi Congo est manqué, tu es raté, et poussé biso basso to za coller là, peut que soit mino na situation yomboko ezali ko tambola na yango. Mais to lito yeba lisusu ndeko Femo Makeleka, tato yo bazo benga Moïse Soriano, l'homme de 4 nationalités, les lois na Rwanda na mboka babokilo na ye. Pona yo akei kaka makambo balobi Mo Ibrahim pona koyeba ndenge ya ko gérer mboka to bakati muso ebomba menacé na sima ya Moïse Soriano Katumbi. Merci Papa Libita. Va to koma na proma Soriano. Papa Libita ça la constant. Membre mon côté résistant mon côté to membre à par côté a ko oser aller kana média abandi ko kumisa makambo etali abandi ko ça dit qu'on minimiser situation ya occupation ya Congo to kolobela makamba ba Rwandais et puis azala les atika na kati appareil. N'est-ce que je comprends? Mais tala lelo makambo to le kabiso en Angleterre. Bato lobi soit disant ba bimisa ki tout ba combattant bazali ko buncha kanambe ba congolais lelo bazarwa. Que mutu pena longwa ba kena na Rwanda. Mais soko tenda munoko na idis ba bana ko finga mais sonoro mbanda bangwana. Koloko critiquer mais sonoreng badara ba média mais lelo ba ke Rwanda mais soko tali discours na bango toujours sima na kati ya IDPS ba sympathiser ya IDPS donc na sima ya IDPS donc tu sens que l'IDPS makambo yo ba Rwanda bazo sala na mboka o bazo boma o bazo ezolo na bango absolument et le côté Papa Libita est-ce que ça makambo ya lokuta mais Papa Libita zo komi ko lekela ba vrai congolais nous sommes comme tourna pona ni na kata libota boko ko zana moloki ya modèle oyo parce que
papa libita to les galikamo mbang te papa libita même tant to koli bande ko batali yo bozolanda biso tant to koli na bomona na kati na ba famille soki lopango wana ko swana ya pamba bozala ka balabala moko bo baswani mama na bino swani na mama lopango wana bo komi na interdiction lopango wana mama zaloba bo kota kuna tepe bo kende ko lia kuna atako sakana ya pamba na lopango wana bo kende te lelo vraiment papa libita et comme il est facile na congolais oyo congolais pe nazo benga congolais alongwe pe poto akene na Rwanda mbala moko to kitana likambo to tunanga ya Moïse Soriano papa libita so Moïse Soriano c'est vrai asa pena un vrai congolais ndenge ya za ko se prétendre yebisa bato akoki pena ko déplacer kiti pe avion na kati na Rwanda na makambo Rwanda asali biso ta azo continuer ko sala biso tilelo batata pe ba mama atato koza batmabe atabo koko finga biso makambo biso tozo constater Rwanda zo sala na Congo biso kaka bato toza ba membre ya pare comme tozo comprendre yango to ba résistant kaka ya CNRC ou bien bino nous ba congolais tozo comprendre que Rwanda vraiment azo sala biso asali biso mabe ya mabe collègue. Bon papa libita pour on a négocier retour na ye na Congo il faut que nous négocions na Kigali et pas ya Kagame on comprend pas comme tolo barake c'est Kigali qui commande ou qui dirige les grands Congo donc to kosakate papa libita donc basa la connexion ba monyo so mais basa na connexion Kanambe Katumbi et puis Soriano papa libita basa na connexion ba congolais mutu tozo fongola misote to comprendre ale lobi poto tuna ka bitumbango zo umela ponani bitumbango e umeli mingi na ezaleli oyo tozo lakisa lelo ba congolais na kati na zonga mokeli kolo ya meeting ya ndeko Chilombo alobi pona kosenga décrispation azosenga régime ya ba occupé sala mais azosenga nokina bato ba kobimisa na boloko Frank Diongo Diomi Ndongala mpeli bususu Moïse Katumbi azonga mpeli susu kanali dans moto à RCD dans Moussa Nyamusi oyo penza ba bombai ba parler bato yazo senga bazonga mais par contre ba exilé politique ebeye bazali na tozali na papa mutu justement papa tozali na papa kapita tozali na bato ebelo ya ba mpwila oyo ba ndaki na lo mina ba pesa ki na IDPS mais wana ezolo ba voilà alors il y a on a soka lobeli ata mba mesonore mbanda te dikabuke popo na ye famille na bango na libota na bango pour na bango mesonore mbanda ennemi na bango malheur que mesonore mbanda c'est un vrai congolais alors Félix ayebi yango ke ba congolais o ba lokola o utotanga ba papa Paul Mutuntu papa Mutuntu papa Paul Kapita ba papa Kaumba ba twana nyonso Kaumba babundeli ya solo bana Congo ya solo oyo bazalaki na IDPS be lobby babundelaki Congo bango baza ba exilé te yoka exilé oyo azotia na Greno Soriano Moïse Katumbi ba lelo ni bazombomba papa libita justement sikozo sentir que Kanambe aza camarade ya pardon Moïse Soriano camarade to Semeki ya Kagame to beau-père na Kagame alors yé camarade yé Félix camarade ya Soriano parce l'ami de mon ami c'est mon ami donc makambo ebele bana Congo to fungola miso makambo bombami ebele na mwango bazali kosala lobi po mboka ekili na maboko ya ba paya et surtout boye bate kobenga ya Félix na Moïse Soriano ezalite po yelobi azwa ngwende ya mboka po ba pesa na Soriano ndenge plan na bango bazo lengele ndenge tolbaki plan mokolo wa pombo a marche na cité ezo tambola pambate tozo ba bino Moïse Katumbi azali ennemi ya Kanambe te bozo beta tembe tolbaki na bino ke bakoti na sem pona kosola masolo na beaucoup tout IDPS bobeta ki tembe mais tozo bala Congo tozo benga ba Congolais nyonso sika moko poto bundela ekolo na biso Congo to tene mapo Congo lobito bigisa yango soki to bigisa yango te ekozala peza mpasi pe mawa biso baso lobito kolela mais nde confirme makeleka na banzi mikomileki tata o tozo benga Chilombo tozo ka likona epamba te c'est ye peza motolelo actualité za likolo oyo azo memato azali ko engager mboka lokola Congo pepe apesi mandaté na makambo maso azali ko sala
azali mokonzi ya IDPS mais makambo ya ekolo intégrité ezali na makambo ya IDPS ezali biso baso bana mboka Congo oto tebi po totali cité na mokike mboka ezali na maboko bapaya mais ye azokenda kosala makambo oyo lokola peuple apesi mandat mais comme il est kaki alobi nazali demandeur ya eloko monté comme premier ministre mpe nazali preneur te na kozwa yango te ata bapesi nga mais na suka alobi nazali mpe kozela ba respecter accord ya Saint-Sylvestre par là une chose et son contraire mais papa Libita non une chose et son contraire papa Libita ba accord ya Saint-Sylvestre o ya bande ko déclarer l'air nyonso pona bango bato IDPS familial ba accord ya Saint-Sylvestre na mezala respecter te malgré bacha chibala pona bango chibala za muto auta para bango te selo bango ba accord ya Saint-Sylvestre pour la respecter il faut pas sa primature et pas naie IDPS biologique donc pas sa pas naie selo bango ezali yende mutu enkondo atika kipo azwa primature d'autant azolinga buba bazoba naza preneur te naza demandeur te mais les autres c'est la accord ya Saint-Sylvestre za la respecter makamni bakamatana na ona mubaki Mubaka zolo bezanga ndenkondo atiaki akoma mukandeza na nenga makambo yango na jama kabunda yaki kondima que c'est vrai muna lettre makambo kondo penda atika kande mubake donc azo akosa bazoba alors awanga naki makambo wana kaza demander te pas appreneur te mais papa Libita makambo liboso andimi ya lelo endima mi monani première partie étape ya réunion wana oyo ebima ki na lei du patio raconte secret to basalaki et monani donc yami bali on a ko monana et surtout que ya zo senga toujours accord ya Saint-Sylvestre accord on est à Saint-Sylvestre zo senga premier ministre pas déjà 500 président voilà deux postes wana donc le kola bazo lingezi ya kake pa na bango donc yem da ozala premier ministre voilà donc primature faisant na maboko na ye et puis bazwa direction ya 500 na Pierre Lumbi ozali tout Chiburunde voilà Bosko yo yebsa tanga ngo yebsa batu naza demander te pe naza prendre te parla le ngolo belo woni azokusa azolinga kwa banani zo bindini po makambo ya di premier partie na ngo yango yo ba accord signamé pour na rapatriement ya accord ya Etienne Tshisekedi donc deuxième partie pe ekosala mande ba wanga na babandanga na ko wanga na papa Libita ba peuple congolais bo yeba bato baza en face na biso baza ko fonctionner ndenge ni l'air nyoso lokuta na lokuta babandanga na ko wanga na soke komi salami bandime komi ki baliba tanga fu e mafu biso za to sala na ndenge na biso to sala na ndenge na biso mais situation ya Congo toujours déplorer pasi que mboke zo kene bino mo ba to sala na ndenge na biso alors que peuple na na sima na bino zolanda bino azoyebe loko ya place ko kende te loko ko sala ezate bino ngolo ba ko sala na ndenge na bino niti makambo ya famille na bino. Merci monsieur Philippe Makeleka vraiment trouvé que vous mettez ce que vous avez peuplé au Congo on a peuplé nini parce que la situation parce que peuple a mérité kaka ba élite to ba dirigeant bazali boso na au côté ya peuple ni parce que situation de comme il faut peuple afungola moto ndenge to ba to lemba te ko beta sete ni ko na peuple pour peuple avoir conscience parce que peuple azali ko kanzaki azeko belamba ina kat ne bali bon di titue ko sungai abika ni titango zali IDPS pe Chilombo yo ko ba ba ngoni la kisa bango ke ni titwana ezali ko bikisa bango ezali Chilombo te ko bani na peuple. Merci papa Libita peuple congolais o bokolandanga na mokili mobimba biso ba congolais to zala na ba proverbe o to bengaka la sagesse Congo fobo yeba ko sosola yango tango to zolo ba ete moto azozinda na ebale ata amoni lo kasa azomona loko ko sunge kwa matali kolona yango bo comprendre tina ya licence ora to proverbe on to zali ko lobela bino batata pe ba mama bande konanga bo tana musalo nyonso Félix Tshisekedi asali to kondo ete Tshisekedi asalaki bandeko bokufi boni to kufi taroboni Félix azali ko sala makambo pona yemoko libumuna yeto famille na bango tala pa bozalaki na njili wana na Sainte-Thérèse peuple azo senga barwande bakende zongise na Rwanda barwa alingi kutu koyoka likambo wana te po bazali en connivence bazali ko travailler ensemble glissement o bayoka na ba Venise Ibiza tolobela kibino
Bino peuple, biso peuple tozolinga, batu wana bakende, totikala na mabele na biso. Bongo to vanda to solo la makambo mboka na biso biso moko. Mais bon, tal les alliés, oyo IDPS azali ko lakisa. Bande konanga, peuple congolais bo mekana ko zwa maele. Bo zelate comme trop tard, lobito comment na situation tozo vivre nango, lokola na ba Rwanda, lelo Rwanda comment ya ba tuti na ba hutu. Bandeko, nini oyo boza na kacha Kinshasa bozo monate. Botia elike na mae manso wana te. Oyo Félix azali ko sala. Félix azali ko sala to IDPS el familial bazali ko sala makambu pona bango moko. Ba accord ya Saint-Sylvestre. Oyo bazali ko revendiquer. Nzoto ya kondo ate zongi. Eza na intérêt nini na peuple congolais na passe au peuple congolais azali ko mona oyo okende ko signer ba accord pona accord wana zonga. Ba accord ya kondo Mobutu ezali banda. Ba accord par le corps ya kondo Mobutu nzoto ezali banda. Ba nzoto ya Chombe ezali banda. Ba nzoto ebele ezali banda. Bokanti nde nzoto ya kondo Etienne Tshisekedi nde yango ekomema lipamboli to libération to bomengo na kati na mboka. Bande konanga bola mukana pongi tango yo bozwango makambo polémique te mais situation ya mboka komi ko sala pasi po biso nyos toza ba congolais biso nyos toza ba congolais mapele ya mboka ezali kokende bande ko bolibo yebsanga ite makambo elekaka na Beni Félix ayebi yango te makambo euto leka na Kasai na mboka ne tilelo Félix ayebi yango te bande ko makambo yo et où les canaux maluku à deux pas ya ville à Kinshasa. Félix a yebi en monté. Ba fausse commune. Bino peuple à Kinshasa. Bobo sani yango. Alors bande ko biso tozo sala devoir na biso. Koloba tozo loba. Munduki tozo na mwezaka maloba. Tozo loba. Mais lobi na yango. Mukile gotala. Banani bazaki na solo. Banani bazalaki kokosa. Tangwane kozala retard to trop tard. Merci Longo, mais Félix a invité à lui, il faut pas qu'il n'a pas ponami. Mais à lui, à Zobo, il y a caca, machine à voter, ou balubi, machine à voter, il y a bien machine à tricher. À lui, ma seigneur, il a un côté, puis na senipe, va changer bateau pour qu'il y ait une élection. Alors, qui n'a bateau, tout qu'il y ait toujours une élection. Ce que moi, c'était au bêta. Pour te succès, les colons, il y a appelé, il y a ça qui na gouvernement, régime occupant, azobenga ba voisin. C'est-à-dire, sur comme voisin dans mon c'est-à-dire relations à donc, oui, sur la makambo, sur ma voisin, bo évoluer sous malamu, na makambo, tout solo là, vraiment, bo tia sous pas, monsieur. Yo, kolo bali na appelé à élection, azobenga, les sous, ba peuple congolais, ba kena na ma ponami. Peuple congolais, ma ponami wana bo kende yangote. Bon mata. Bokita, tomata, tokita, bandeko. Ezaka ba chilombo te. Botel makamo F bazaye basalite. Mokonzi na ye Jean-Pierre Bemba azalaki na armement mobimba. Azalaki na ba soda makoka ki kolonga ba occupante mwana na ndekete. C'est vrai qu'a gagné ki be élection mais pas botolier yango. Lelo F bazaye ba mutako koka kolonga Kanambe a organisé les ba élection ale F bazaye ba ye a gagné, Tochi Lomboya a gagné. Oh, na salle parenthèse, il y a F Bazaïba, omoni, a outi kolongo la journaliste mi balé, na kati ya canal qui na télévision na bango, poka kabale ki saki maman moko a outi koloba ete, bana Congo bo kende na ba élection en ate. Bande kwezali mawa pona ba, soi-disant ba homme politique, to ba leader politique ko tozana bango na mboka na biso. Peuple congolais, mon paya basala kanaye ba élection te, pe mon paya ko sale la bino ko bonksi la bino maponamité, po bino bozo mboka bo diriger yango, po sor na ye ko sala nini, bande ko fo mituna ba mituna wana. Donc, bon comprendre politique nini, to mayele ni ya mabe, oyo Chilombo azali ko sale la, po asi ya yokani na ye na ba occupant. Na ba yo ba yaki ko boto na biso mabele mais bino bana mboka tozali ko bele la bino bokende na makambu wana te likamba malonga e ko zala kuna te bozonga na 2006 bozonga na 2011 bozonga na 2016 voilà papa Libita. Merci bana Congo bozonga na 2006 2011 et là on dit bazo bongisa moi on dit bazo bongisa même Chilombo a évité le comment ça maté pour le bakiango alobi a évité élection en 2018 ils allaient passer ba quoi que belé ils allaient liboso alors Félix azo quoi ne le connaît na ba corps secret ou ba signé pour na ba ça 2 ans ba vendre ensemble les sous na politique nambe ba memambo ka penza na ravin pour azo quoi que na élection
mais azokwala nde na bakoro oyo azosini na cc oyo eza na intérêt na ye mpe na bandoto oyo bazolande na nsima mpo soki azalaki moto mpenza azolobela congolais akoloba makambo ekobonga te élection ekozala te biso tobimi na kati ya makambo me ayebi ke ekobonga te bakwaka ezali ndenge ye azoloba malobi tokea na baélection babongisa makambo ya seni mpe balongola machine donc soki ake na cc asololi makambo ya baaccord mais soki aye na public liboso na bino aye koyebisa bino makambo ya baélection or ayebi ke ekosalama te mpe ayebi ke ntango ekosalama te ekopesa eloko moko mpenza ya malamu te mwa crise moko lisusu ekozonga lisusu na kati du na kati ya crise wana bakovanda bandeko tolanda kapika tata wana kapika lelo aza na gouvernement ya Kinshasa azoloba bakor oyo tosalaki na Venise mpe na Ibiza mpo nazalaki toyokanaki mbula misato na régime oyo evanda papa Etienne Tshisekedi mpe ayebi alobi rapport nyonso nandaki kopesa na ye donc tokokende tokosala nini tokokwesa sénat tokokwesa parlement mpe tokwesi baterritorial bagouverneur nyonso baza na baterritoire tozwi biso moko toponi oyo ya biso tonome bato na parlement ya IDPS mpe ya régime bongo tocontinue 3 ans na bongo tosala baélection bandeko bazozonga kaka na nzela wana ya corps ya Ibiza mais Tshilombo nde azolobela bino te mokomona kotia mobulu lobi na baélection mpo ayebi blocage ekosala balobi na makambo ya baélection mpe makambo baosala bakozonga na makambo ya bacor oyo basi basinya kaka na se mpo bavanda mbula misato yo congolais ningo vanda so mbula misato na occupation bana mboka congo kobikisa congo lobi ezali soulèvement populaire tozobenga bino cette mesure ezali soulèvement populaire mpe tolobaki na bino tobongisa bacondition nyonso mpo lobi tosala soulèvement populaire tocréer tension na kati na mboka tosala tension na mboka totombola makambo nyonso oyo bana mboka bayeba situation tozali kokela yango il faut tobengana bato oyo na soulèvement populaire ndenge mokonzi na biso azoloba biso Laurent Gbagbo Zambo azoloba il faut tolengela mpe tobongisa yango na batechnicien congolais baza na kati na mboka tosala yango na discipline mpo réussite esalama na biso tokomi tokóma na eloba ya suka pamba keleka so eloba suka ezali mpo tokata émission na biso pamba te toza mpenza na ngonga mingi te ya kobongisa tolobaki tokosala 1 heure to moins ya 1 heure pamba te lelo misala ezali ebele et surtout situation na mboka ezali ya kobenda lobano ya suka tokata émission na biso. Merci Papa Libita nakanisi bandeko balandi boyoki ndenge Papa Libita uti koloba na manso toyebisi bino soki bango bake basali ba accord moko secret basali ba accord moko secret pona 3 ans otoloba o Papa Libita otoloba kalernios ya Ibiza ale bokanisi ba Rwanda peto ba occupa na 3 ans wana tango ekoka batikeli biso Congo bake ou bien bakozala sous na manœuvre pour na kati da 3 ans bako continuer ko travailler baluka ndenge ni batika la libela po bango basi bazui goût posta na bango batika la libela peuple congolais fongola misula muka biso tozaka pona koloba tozoya poto belela toloba botika makambo oyo elekate botika makambo oyo elekate totelema biso nyoso boya na kati na résistance mpoto telema to bongisa soulèvement populaire mpo lobi nango to bwaka bato nyoso libanda voilà solution ko etikali na biso poto récupérer souveraineté na biso to récupérer mabele na biso et le reste to kovanda to kosola pe to kobongisa mboka na biso so na komi wana botika. Merci ceux qui pesa to kombia kwa na suka ba résistant nyoso tozosenga bana Congo tozwa maele mwana maele bataya kaenda masese bomoni ndenge nini ba soi-disant politiciens oyo ba va na Congo ba politiciens a commencé par Tshilombo et c'est qu'il y a des mamboka dans le Congo. Alors biso la résistance et c'est qui tout ça la bloc. Ba congolais tout ça la bloc makasi les colonnes IDPS familial eux autres qui dans côté kamboka. Les société. Mais c'est ma quelqu'un habite ko bomba le souté, to ko cajoler batoté, to kenda ko lo bosembo. Ba congolais so bonito big sa Congo. Alors si bien la biso makasi comme il est là IDPS familial pas maté bali baté kamboka oyo mabelio les alliés biso baso bana Congo to pesi bango malobate to pesi bango te bakenda kolobela pona peuple congolais baloba makambo na bango ya IDPS mais balobate ba s'engager te pona nation mobimba bana Congo
o balandaki biso peza botika la malamu nazali vraiment ta onzo kumisa bande ko la biso baleki la biso lokola bazoro bilene o bazali ko la pongité pour na kolobela toujours occupation ya mboka Congo bande ko baso batelemi likolo pe bande ko SNRC o bazali kolobela Congo vraiment toujours senga to sanga na makasi to sa liboke partout na diaspora sika to zali pour te stopper situation so que to stopper on te bande ko boy bate biso na bino ndenge na otita loba le biso na bino toza kolela mpe ko soa mino petit danga André ko le rappelle pas aux na boka Suisse ozwa loboko ba mama na biso baso ba sa makasi surtout mama Kanidi Okeke oyo azali vice-président national ya Palco merci mingi na musa mondaine nous avez ko ça surtout na kamotali communication ndenge vous avez ko sunga biso bozwa mbote bandeko kuna na mboka Mwanda pe matadi boni bisa penza mobenga ki bobili bita mercredi émission ezalaki te samedi pe oyeleka ki ezalaki te tozaki na mobembo tozaki na kati na misala bandeko ya songololo mpe bandeko banso ya chikapa boni bisa biso na banzi bikoleko ya tokokuta na lisusu na masolo na biso na sima ya mikro ezalaki yemei moto na yambo ilopoka sosi oyo penza azeko simba penza masini et la réalisation ezalaki abetemo les aéroambemba banso bana biso tika ndeko Roger Zombote kuna mboka Canada mpe anda kwa Ozombote Roger Litabino banso botika malamu ndeto mona isu mikolo ya ilopoka sosi funga mona